On a comme la Yesu Christo, bisika bozali na mokili mobimba. Na bamboka ya kati ya intérieur to pesi bino nyonso mbote mingi. Lelo tozwi lisusu ngolu na kati na lisanga ya kondima oyo tokutani nango bana na Nzambe basali na Nzambe. Okozwa ba pasteur pe ba enseignant nyonso bazali lelo. Okozwa équipe ya makasi on a lingi kopesa toujours merci avant que na banda makambo nyonso pour grâce na bango nde équipe ya reportage oyo ya Peniel TV ezali kosunga biso na lolenge nyonso na pesi biso nyonso merci coordination pe secrétariat nyonso bozali awa tika ete kolo Yesu oyo apesi bino makasi bo accompagner maloba na Nzambe oyo pote komela bandeko na biso bisika nyonso bango bazwami na mokili Nzambe wana apambola bino pe akotisa bino na kati na balianso ekofungola bomoi na bino mobili na pamboli lisusu bandeko nyonso bakomelaki ngai pe bazali kopesa biso ba remarque pote tokoka komeka kobongisa na pesi bino nyonso merci tolandi yango pe toyoki yango pe tokobundana pote boyebi que technologie ezali tellement monene na makambo na yango na pesi merci na frère Papi Kabweni na pesi lisusu na Gracien Biswese na pesi lisusu merci na ba remarque oyo esika ya ndeko héritier Mbala esika azali kuna na France elongo na famille mobile tika tenkolo Yesu apambola bino penelien et penelienne lelo tolingi to continuer pe tozali ko bakisa lisusu na thème moko ya mokuse oyo tolobaki na bino na mikolo elekaki na ntango molai na ba séminaire na église sur les perturbations sataniques diaboliques démoniaques. Mobulu ya satana pe ya ba démonia. Les perturbations sataniques diaboliques et démoniaques. Mobulu ya satana ya ba démona pe ya diabolo. Bobi ke to komi na période ya bulu yek ya mbutu mbutu. Ya ba perturbation. Tout est en long à large. Mais le lobino moko bozali conscient bana na Nzambe. Bande ko mibali basi pe bande ko nyonso boza kolanda biso na mokili. Bo remarquer ndenge mokili ekoti na mbutu mbutu. Mokili ekoti na bulu yeke ya solo. Virus oyo ekoti si bulu yeke. Na kati na période oyo bulu yeke zali na mokili. Même na République na biso na Congo bulu yeke mbutu mbutu perturbation à haut niveau perturbation à tous les niveaux banda na présidence de la République ya Congo perturbation continue na ba relation perturbation continue na politique perturbation continue na économie ya mboka perturbation continue na étude na année scolaire perturbation continue na ba faire na ba projet na ba to ba kende vacances na ba to ba kende ko somba biloko na ba pays étranger ba zimbutu mbutu ba kangami na ba aéroport perturbation na ba santé ya bato perturbation na domaine nyonso perturbation na misala to bandel ko sala tala ndenge mbutu mbutu ekoti perturbation même na kolia perturbation même na kolata perturbation na ofuta banda perturbation si on a appelé ça bandeko na maloba ah ba bwaka ta kombo perturbation moko na moko ba passer ba kopimisa ba kombo ba bokam perturbation à haut niveau à tous les niveaux na ba problème nyos perturbation na ba mariage côté perturbation ba divorce ba désordre ba incompréhension ba toazo mona ndenge makambo zo kene mutu azo ko c'est incompréhension alingi mobali asala soki ndenge ni perturbation côté na domaine même na compréhension à battre perturbation même na pensée à battre perturbation na ba esprit à battre ba congolais tant toujours tala mboka ndenge za ko kende ba misu ba lobi boye ba misu ba za ko loba boye ba misu ba za ko sala boye perturbation tina ba arrestation ba zo kanga ba tutina ba makala na ba boloko perturbé. Si on a bien à penser, bamisu ba ba bayibi, bamisu ba bien mutayi bakate, bamisu ba mboke komi na mbulu yeke na mbutu mbutu. Le lot oso kende wa. Mukile koti perturbation, Amérique est problème, Chine kuna problème, France kolobate, Italie mbutu mbutu, pays boyo, Afrique australe, Afrique du Sud, Kinshasa,
Bisope Awa, Congo Brazzaville, partout Angola, perturbation mbutu mbutu, économie à Batou, économie mbutu mbutu. Tout est perturbé. Et le lot d'Ozo Kendewabi, Tokosuka Wabi. Talaba Temo Totek au courant année 2019. Le lot Botala fait en 2020. Vous voyez pourquoi j'avais dit, je pleure pour l'année 2020. Pourquoi tu es venu? Tu ne devrais pas venir l'an 2020. Mais comme c'est le plan de Dieu, tu es là. Et comme il y a un bouton, il y a une perturbation. Nous ne resterons pas les bras croisés dans la perturbation, dans la bouton. Les leaders charismatiques tels que nous sommes, bah homme solution, bah femme solution, bah na PNLP, bah ndeko bazoko na na musika na mokili. Et kobangi sabiso na eloko moko te. Perturbation diable aza koyela biso, Satan aza koyela biso. Perturbation oyo ba démon bazali koyela biso et kobangi sabiso te, puisque avec Dieu nous ferons des exploits. Loko to sana nzambe ya solo, to kosala ba exploit. Pour nous gagner temps, tozonga wana ezali kama introduction aux walikansi. Yo moko yebi ndenge mbutu mbutu koti na ba domaine nyonso. Na on a lobi te. Perturbation na domaine nyonso, même na liwa. Bato ba komi ko kufa ba musu baza ko bomba nene bato na ba morgue pour na kozela basala ka ba fête na bango oyo ya matanga balata ka noir bracelet noir omona alati lunette noir moto suki noir elamba ya noir sapato ya noir akomi noir ko le quand même moto ya kufi tile ya noir bracelet ya noir et le cognon sont noir bon et denga na komba ba noir ba tiaka ba vernis ya noir mutu bijou ya noir ceux qui ba chaîner so eloko nini ya noir tile no rouge à lèvres noir mais mutu akufi ba latisi kutu voile ya pembe atikali ata pembe mais ba doiso bomba bibembe na bango pona kozela perturbation ekoti bazozela bakunda bato basala ba fête ba tapage ko langwa ko kata primus nkoi mais ba miso bazoke na bango na mawana bango kokunda bato na bango c'est l'onde que mibeko petango ezali tout est perturbé. Perturbation na liwa ya papa akufi, perturbation ekoti. Maman akufi, perturbation ekoti pour trouver na planter. Maladie ya papa ekoti perturbation. Maladie ya maman ekoti perturbation. Maladie ya yayo azaka numéro 1 asunga biso ekoti perturbation. Maladie ya leki azaka kosunga biso leki me yemuta osunga libota, perturbation. Exemple ya mususu ba boyi bisengo ya mukili po basunga ka ba mama na bango batika ko ba veve basunga ba ya na bango bana na bango bandeko ngo batika ko ba veve basunga bana bandeko ngo batika ko ba veve okomona bana mususu baza ko bunda na famille mobimba na mutu banda mama akufi atika na charge ya famille tout est perturbé frère ce qui te tient elika na biso pa na nkolo yesu te ce qui te tient makanisa biso pa na nkolo yesu te ba o baza ko sala ba cha ya kosomba biloko o baza kosala ba chantier na bango perturbé na ba programme au moins na ba projet ba te côté perturbation makambo mbongo lisolo mbongo côté perturbation na lekana na kuti ba tatami bale bazo bunda ba bazo filmer baza ko seka bango perturbation côté pour na 30 000 francs mubulu e côté bazo bunda ba tu ba bunda tibo kokufa bitumba oyo kutu mukolo mwa mukazo betai nous autres malonga te tout est perturbé. De grâce tu es au sein de l'intervention ensemble malgré ngai moko na ngana luka problème pour na batu ba osepa na bitumba yo ye kola isa ki pasteur o kabla bitumba batu ba silika ki makasi nde na kaboli bitumba wana au moins na penga que mutu sa na za zo kabla bitumba pas ko linga désordre te mais batu ba za d'accord te ba il fallait ba tika pasteur a wuti wa il fallait ba tika tota ndenge petanga bon mafio oyo mboka ya ndenge nini mbutu koti boy perturbé na esprit na pensée. Il y a autant de perturbation comme les moussins dans Nzambe, mutu na Nzambe ya solo à cause de mariage na ya salaki. Bolingone alaki saki muyibi na ye azalaki na yango na eloko ya mutu ya mubola ndenge lelo to omona batu baza ko yiba mbongo ebele na mboka biso toza ko nyoko makolela ezolobela batu eloko te ba miso baza ko loba te n'importe quoi. Tout est perturbé. Ba fonctionnaire perturbé. Ba soldat perturbé. Politique perturbée. Sénat perturbation. Oh sénateur Alobaboy. Yonan. Oh parlement perturbation.
maloba bapale oyo eza nini présidence ya république na bureau ya président mokonzi perturbé bapaster perturbé na ntango baprophétie ya lokuta emonana te ekozama te misusu ekokisani église lelo eza lisusu te perturbé bamisusu baosepela ndenge tovandi boye bamisusu mpe bazosepela te bakomi neti malade pourquoi na ntango oyo babikaka na losambo esengo na bango eza ntango bayaka na ndako na nzambe ndenge david alobi les ailes de ta maison me dévore mais bato baza na posa bayokaka ta maloba ta son ndenge eza kobikisa eza kotia kimia mpo sans église na kati na république oyo nakanisi mbutu mpe guerre bitumba esi ebanda mais église oyo tia bato mosusu balingi na bango te bato mosusu kofinga bapaster na ntango bakosouffrir bakomona nde bakosuka perturbé na bakanisi na bapense na baraisonnement mais bamisusu koto baza kolokela basala nzambe na ntango batata na biso il faut toluka ndenge tokosunga bango ndenge eza na kati na époque na bible na ntango ya élysée tout est perturbé okoyoka mutu na makanisi na ye mais totanga nano bible na mokanda na nzambe rapidement na bapaster oyo bazali a baenseignant na un roi tokende mbango tokotanga nyonso mpe moto na moto ntango ozwi ntango bino bato bosengaki totangaka yango ebele tokotangela bino tokosalaka ndenge bino bolingi mpo biso toza baserviteur ya nzambe mpo na bino baoyo mpe bamoni ke toza kozwa temps mingi bokumisaka ya nzambe mpo na ndenge bozangi bamega nzambe azwaka lokumu na bacirconstance nyonso loba amen mpo tokomi na pays ya mbutu mpe na pays ya perturbation amen bandeko na ngai tokotanga 1 roi chapitre 21 kobanda na premier verset na okima mbango naza bapasera makasi awa tokende mbango ndeko asunga biso totangi lere nyonso ezokende mbango 1 roi chapitre 21 voilà nous y sommes après ces choses sima na makambo wana voici ce qui arriva tala oyo ekomaki Naboth de Israël Naboth ya mboka Israël avait une vigne à Israël azalaki na elanga moko ya vino na Israël à côté du palais d'Akab pene na ndako ya Akab roi de Samarie mokonzi ya Samaria et Akab parla ainsi à Naboth pe Akab alobaki boye na Naboth cède-moi ta vigne pesa ngai elanga no ya vino pour que j'en fasse un jardin potager po ete nasala yango elanga car elle est tout près de ma maison pamba te ezali pene ya car elle est tout près de ma maison. pamba te ezali pene ya ndako na ngai Je te donnerai à la place une vigne meilleure. nakopesa yo na esika na yango elanga ya Ou si kitoko cela te convient, to soki esepelisi yo je te paierai la valeur en argent. nakofuta yo na motuya na yango Mais Naboth répondit à Akab, kasi Naboth ayandoli Akab que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes pères. tika ete yawe abatela ngai napesa yo Akab rentra dans sa maison, Akab azongi na ndako na ye triste na mawa et irrité pe na botombo à cause de cette parole que lui avait dite Naboth de Israël. na tina na maloba oyo elobemaki ye Naboth ya Israël Je ne te donnerai pas l'héritage de mes pères. nakopesa yo te libulu ya batata na ngai Et il coucha sur son lit, pe alali na mbeto na ye détournant le visage apaloli elongi et ne mangeant rien. pe ale eloko te Jézabel, sa femme, Jezabel mwasi na ye vint auprès de lui aye epai na et ye lui dit, pe alobi na ye pourquoi as-tu l'esprit triste? mpo na nini molimo no eza na mawa Et lui dit, et il lui répondit, ayandoli ye j'ai parlé à Naboth nalobelaki Naboth d'Israël ya Israël et je lui ai dit, pe nalobaki na ye cède-moi ta vigne pesa ngai elangano ya vino pour de l'argent. mpo napesa Ou misolo si tu veux, to soki olingi je te donnerai une autre vigne à la place. nakopesa yo elanga mosusu na esika na yango Mais il l'a dit, kasi je alobaki ne te donnerai pas ma vigne. nakopesa yo elanga na ngai te Alors Jézabel, bongo Jezabel sa femme, mwasi na ye lui dit, nalobi na ye et c'est bien toi maintenant qui exerces la souveraineté sur Israël. ezali bongo yo nde ozali kosalaki bonkumu na Israela Lève-toi, telema prends de la nourriture kamata bilei et que ton cœur se réjouisse. pe motema na yo esi Moi, je te donnerai la vigne de Naboth de Israël. ngai nakopesa yo elanga ya Naboth ya Israel Et elle écrivit au nom d'Akab des lettres qu'elle scella du sceau d'Akab. pe akomaki na kombo ya Akabe mikanda oyo abetaki ndanga na kombo ya Akabe. Et qu'elle envoya aux anciens et aux magistrats qui habitaient avec Naboth dans sa ville.
pe atindaki yango epai ya bampaka pe basambisi oyo bazali kovanda na mboka. Voici ce que l'écrivit dans ses lettres. Tala oyo akomaki na mikanda na ye. Publiez un jeune, Botia mokolo moko ya placez kokila. Naboth à la tête du peuple Botia Naboth liboso ya et bato. mettez en face de lui deux méchants hommes Botia liboso na ye bato mabe qui mibale. déposeront ainsi contre lui. Oyo bakofunda boye na Tu as maudit Dieu et le roi. olakeli nzambe mabe. Puis menez-les dehors, Pe bomema ye libanda. lapidez-les Bobamba ye mabanga. et qu'ils meurent. Pe akufa. Les gens de la ville de Naboth, Bato ya ngumba ya les Naboth. anciens et les magistrats qui habitaient dans la ville, Bampaka basambisi oyo bazali kovanda na ngumba. agirent comme Jézabel leur avait fait dire. Basalaki lolenge Jezabel atindaki. D'après ce qui était écrit dans les lettres qu'elle leur avait envoyées. Kolandisama oyo ekomaki na mikanda oyo atindela. Ils publièrent un jeune Batiaki mokolo ya kokila. et ils placèrent Naboth à la tête du peuple. Me batiaki Naboth liboso ya bato. Et les deux méchants hommes vinrent se mettre en face de lui. Me bato mibale ya mabe bayaki kotelema Et liboso ces na ye. méchants hommes déposèrent ainsi devant le peuple contre Naboth. Me bato mabe batele balobaki boye na tina contre Naboth. Naboth a maudit Dieu et le roi. Naboth alakeli mokonzi mabe pe nzambe Puis mabe. il les menait hors de la ville, Pe bamemaki libanda ya ngumba. il les lapidait Pe bayebaki na kokamba Et il mabanga mourut. pe akufaki. et ils envoyèrent dire à Jézabel, batindaki bakende koyebisa Yezabel. Naboth a été lapidé Naboth nayebaki kobeta ye mabanga et il est mort. mpe akufi. Lorsque Jézabel apprit que Naboth avait été lapidé et qu'il était mort, Ntango Jezabel alobaki ete Naboth abetaki mabanga ti akufaki, il dit à Akab, alobi na Akabe, lève-toi, telema, prends possession de la vigne de Naboth, zwa elanga ya vino ya Israël. Naboth ya moto ya Israël. qui a refusé de la céder pour de l'argent. oyo aboyaki kopesa oyo yango na misolo, Car Naboth n'est plus en vie, pamba te Naboth azali lisusu na bomoi il te, est mort. akufi. Akab, entendant que Naboth était mort, Akabe ayoki ete Naboth akufaki, s'éleva pour descendre à la vigne de Naboth de atelemaki Jezreel mpona kokende na elanga ya vino ya afin d'en Naboth ya prendre Israël possession. mpona kozwa yango. Alors la parole de l'Éternel fut adressée à Élie, Abomone maloba na Yawe epesamaki na Eliya. le Tishbite, en ce mot. Tishbite na maloba oyo. Lève-toi, Telema, descends au-devant d'Akab, kende kokutana Akabe, roi d'Israël, mokonzi ya Israël, à Samarie. na mboka Samarie. Le voilà dans la vigne de Naboth, Tala ye na katikati ya où elanga il ya est Naboth. descendu pour en prendre possession. Epai wapi akiti mpona kozwa Tu yango. lui diras, Okoloba na ye. ainsi parle l'Éternel. Oyende elobi Yawe. N'est-ce pas un assassin? N'est-ce pas? N'es-tu pas un assassin et un voleur? Yo ozali mobomi te to moyibi. Et tu lui diras, Pe okoloba na ye. ainsi parle l'Éternel, Oyende elobi Yawe. au lieu même où les chiens ont léché le sang de Naboth, Kaka na esika oyo bambwa balembolaki. les chiens lécheront aussi ton propre sang. Bambwa bakolembola pe makila na Akab yo. dit à Élie, Akab alobi na Eliya, m'as-tu trouvé omoneli ngai mon ennemi? monguna na ngai? Et il répondit, Mpe ayanoli, je t'ai trouvé namoni yo, parce que tu t'es vendu pour faire ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. pamba te omiteki mpo osala mabe oyo ezali na miso na Yawe. Voici, je vais faire venir le malheur sur toi. Tala nakoyeisa mabe likolo na yo, Je te balayerai. nakokweyisa yo, J'exterminerai quiconque appartient à Akab, nakosilisa nyonso oyo ezali ya Akabe, celui qui est esclave oyo azali mowumbu et celui qui est libre mpe en oyo Israël. azali libre na kati na Et Israele. je rendrai ta maison semblable à la maison de Jéroboam, Mpe nakokomisa ndako na yo lolenge ya ndako ya Yeroboam fils de Nebat. mwana ya Nebati, Et la maison de Baécha, mpe ndako ya Baesha fils d'Achija. mwana ya Shija, Parce que tu m'as irrité, pamba te opesi que ngai tu as fait pécher Israël. mpe osalisi Israele na L'Éternel lisumu. parle aussi sur Jézabel. Yawe alobi lisusu likolo na Et mwasi il dit, Yezabel mpe alobi les méchants mangeront Jézabel près du rempart de Jezreel. bambwa bakolia Jezabel pene ya elanga ya Jezreel. Celui de la maison d'Akab qui mourra dans la ville sera mangé par les chiens. nyonso oyo ya ndako ya Akabe akokufa bakolia na bambwa. Et celui qui mourra dans les champs sera mangé par les oiseaux du ciel. Oyo akokufa na bilanga bakolia na bandeke ya likolo. Il n'y a eu personne qui se soit vendu comme Akab pour faire
ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Et Jézabel, sa femme, l'y excitait. Il a agi de la manière la plus abominable. On alla après les idoles, comme le faisaient les Amoréens, que l'Éternel chassa devant les enfants d'Israël. Après avoir entendu les paroles d'Élie, Akab déchira ses vêtements, il mit un sac sur son cou, il couchait avec ses sacs, il marchait lentement, et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie le Tishbite en ces mots. As-tu vu comment Akab s'est humilié devant moi? Parce qu'il s'est humilié devant moi, je ne ferai pas venir le malheur pendant sa vie. Ce sera pendant la vie de son fils que je ferai venir le malheur sur sa maison. Alléluia. Amen, amen, amen. Bandeko na ngai bana nzambe bolandi na mulai penda totanga kata mulai boete mais tozingonga oyo po totanga po moto na moto esiko ozali okoka ko interpréter pe kolanda na ndenge nayo mais pasi na biso awa ezali nini ezali mbutu ekomelaki famille ya Akab. Akab azalaki moto oyo nzambe aponaki pe asepelaki na ye mwana oyo abotami na kati na ba culture ya kitoko ya bonzambe kati na esengo kati na kimia pe azalaki na botosi moko ya ndenge mosusu mais à cause ya mwasi oyo akende kobala à cause ya esprit na ye faible à cause ya distraction pe esprit na ye ya lâcheté aye kokotisa mbutu na kati na libota na ye aye kokotisa mbutu to bulu yeke na kati na vi na ye mobimba pona nini alandaki batoli ya mabe akomaki perturbé na vie na ye à cause ya eloko ya mokili eloko ezalaki na maboko ya moto. Mwana mobali moko na komona Nabot azalaki héritier ya biloko ya bilanga ya vino ya tata na ye lokola azalaki yaya pe na kati na famille responsable batikaki yango na motu na ye sikoyo mokonzi na biso Akab tango avandi lokola vinga ezalaki penepene na ndako na ye aza kotala ngo na fenêtre nzoka nde bakonstitue bavandaka balulaka biloko na biso toyebaka te ata bokonzi yango bapesi ye ndenge nini ata bozwi bazwi ndenge nini baza kolula mo bambongo ya mike ya bafonctionnaire nde tozala nzoka nde bato mosusu balulaka yango bayiba yango basanga yango basangisa yango basomba bandako biloko makambo ebele yango moni mbutu ezokota na kati na mokili mpe na bavie ya bato ozokomona bulu yeke eza kokota perturbation ezoya na vie ya moto ozalaki na projet ya kozala lobi tanto mokonzi ya kotambola na mboka ya kosala makambo ya kosala vie me okosi bulu yeke na vie na yo perturbation na vie na yo okomi na kati na kokangama na bapasi na makambo ebele mpo na kolula kaka mbongo to biloko ya mokili oyo kolula oyo ebanda kala bulu yeke oyo boza komona ebanda na mokili likambo ya sika esalemaka te biso bakristo na ntango tozali esenge toyeba nani oyo biso tosenge tolanda nani oyo esenge totia mitema na biso esika nini tokotia maboko na biso esika nini tokotia makolo na biso esika nini tokotia milimo na biso esika nini tokolazisa mitu na biso pongi mpo tozali bato oyo babengi race moko élu tozali na kati na sacerdoce royal baponami ya nzambe ya solo oyo bakokolinga pasi mpo na baninga te oyo bakokolinga distraction ya kota te puisque lelo soki perturbation eye na vie na biso tout en étant bakristo tokosuka na nzela tokopambwama te mpe tokomona kokokisama ya bilaka na biso te tokomona esengo te tokobika esengo te tokozwa le devant to l'élévation na badomaine ebele te esengeli na biso tokangama na sel Jésus Christ de Nazareth oyo tobengi l'étoile brillante du matin. Adonai Shama, l'Éternel est présent, la lumière du monde. Yo azali ko éclairer biso pe azali ko pekisa biso to bima na kati na to kota na kati na bambutu to bima na yango to mona pole na ye to bika bolamu pe esengo na ye na kati na ba relation na biso na kati na misala na biso soki to kangami na Yesu wana na nguya makila na ibatana na kati na nguya mulimo santo
elongo na baange oyo aza kodispose mpo na biso nde biso tokolonga. Mais tala Akabe na kati na bozwi azalaki na yango abandi kolula abandi kotungisama aye kolinga héritage ya mwana bato abengi Naboth abipesa ngai héritage na yo soit napesa yo mbongo soit na remplacer mosusu. Mais soko za na mosusu déjà okolinga lisusu mosusu ndeni ozolinga o remplacer tikala nango kaka. Mais posa ya mbongo posa ya kolula bakonzi ya lelo bakonzi ya mokili oyo soki tokomi na baproblème ebele mbutu na mokili mbutu na Amérique na Asie na Afrique na partout na Océanie eza mpona makambo ya kolula ezali mpona koluka tokoma plus puissant que les autres ezali mpo tokoma bato ya liboso ya omoni mikolo ya bapaye ebele économie na bango ekokweya bapaye ebele bakozala na passe même bapaye tozoloba bagrande nation industrialisée baosuka même tozomona bao baza koaccéder na puissance même Chine bakotombe un jour Amérique va continuer à rouler là puisque va perdre des milliards na bango et belé na kati na passe. Grande-Bretagne nande bazo sala chevalier seul. Bango moko ba comprendre mokolo moko même reine na bango a comprendre mokolo moko qu'il fallait pas quitter l'Europe. Et Europe bango ezali nini lelo. Ezali ancien monde. O ezali kati na mbutu pe na ba problème. Ba koyoka na terre le 28 sur le 27 sur des mazala. Trouble ko za kati na bango na ba penser. Pourquoi? Tout ça ko sala posa ya mokili. Pour ça, un Nzambe, tout ça, ça l'a été. Nous sommes bon. Nous sommes une nation, nous sommes un Nzambe, pourtant, nous sommes la religion. Mais oui, il n'y a que Jésus seul, la pierre angulaire. Il y a un seul, oh, celui qui va landir dans la nation, va landir dans la bombe, va landir dans la constitution. Balandir, pourquoi l'Amérique est sauver un jour pour la constitution, va ça, ma camomine, ma camomine, pourquoi Israël est reçu? Puisque dans la condition, on va continuer à camomber, oh, ils allaient dans 4 plans, il y a mon consi. Donc, il va monter tous les malabatans, Iran, on va chiter. Donc, l'Irak est chité, on va chiter. Syrie, on va beaucoup, pour battre les ennemis jurés. Palestine, on va pour battre penser dans Bango. Biso pas dans l'ensemble. Tout le monde a envié. Bon, mon pays net Rwanda, envié Biso, le roi Naboth, envié Bavine, Biso, Bilo. Après la vie, il y a président rwandais, Rwanda Kokoya. Juste à ce que va négocier dans le Congo. Un jour, on va se remonter. Ce sont des prédictions, la voyez, Sabine Rotikala. Pourquoi? Envié Kabilo, Koya Moninga, Nathan Moninga dans la passe. Nathan Moninga est faible. Akabalanda qui bloque Naboth. Naboth est faible. Akei kolala mukonzi mobimbo ke kolala nda ko mawa ekoti après moi même ali à ezalité moi aussi le quoi azaki oyo kaka penza na kati na bible triplement sorcière aye ko tuna lobi pourquoi ça kolala boy oh Naboth na senge vino na e soit na remplacer on mbongo aboyi yango lali adi lamuka moi ça zo la mzamba lokola nzambe moko boy lamuka na manzaka milaini yango mo ba Jezabel mi bazaka manzaka milaini misu mi délicat mi lai penza pour badana bizale li moko compliqué ya on a aussi na nzamba na penye bozo base ba Jezabel te ba maman ba papa bozo na esprit Jezabel te conduite criminelle ya Jezabel et ko sala ke lobby ba mboba ya kolia nzoto na ba mela makila na papa na biso akab na lâcheté na ye akosi mbutu na famille na ye perturbation ye mutadaki mokonzi mais ayo kosala ke babotoli héritage ya Naboth nde boyebi lisolo ndi totangi mama atindi baboma Naboth bakoseli makambo babomi azwi bilanga apesi mobali mpe alamuki azwi ake kovanda komi kovandaka kuna nzambe asiliki atindi prophète Eli aye koloba sentence mais tala makambo ndenge ekomaki baye kosuka na ndenge nini Naboth babwaki ye na libanda bambwa balie nzoto na ye nzambe mpe ayebisi Eli akende koyebisa Akabu et si quelqu'un comme Alia Kinzoto ya Naboth, bakolia penzoto na. Jezabel pe lokola même message. Et na suka tango na alobi Nzambe alobi na ko kombola libota mobimba ya Akabu, nde ba kombola ka poussière na ndako. Nde ko ba kombola ndako na yo, nde ba kombola ka ndako kosuka wapi. On continue une perturbation. Yum tozaki roi, au sa la famille, bana no ba kitana bokonzi. Ba komba tumene ba kende liboso. Mais na kati na muhimi na posa na kolula. Nde ba konzi ya Kongo na ba za kolula, ba tuna Kongo na ba za kolula. Ba ta kutala kaka ba intérêt na bango. Nde mukili lelo ba to za ko bundana. Lelo ba koti ba tuna confinement ba pesi ba tuni. Et ça condamné à mort au ba salibat. Mais dans l'Europe, tout le monde a kabando qui banit bokitis, mais bazo pe sa table rouler na refuta mbongo. C'est maintenant la penser mon il y a bien. Il y a on a vu penser à batumbutu mbuto quotidien na penser.
perturbation tina pensée tina esprit à battre et le autre kosuka wapi mais tala akab aye kokoma amikitisi et l'autre tozo senga na biso bato tango sali mabe o mikitisa tango za kotambola na kati na mbutu na passe ozongela nkolo Yesu mobimba o mikitisa bandeko na ngai akaba mikitisaki nzambe atali na mawana ya tindeli ya bitala omoni ndenge akaba za komikitisa akongo kene kolala alati sak azolala na mabele azakolala pongi na ye loba na ye na kosala lisusu mabe na kotinda mabe na tango na ye te mabe ona lobaki na kosala na tango na ye te mais yoka nzambe ndenge apusi na kotinda na tango mwana na ye oya korenge na place na ye omoni kele lo biso bana mosolo ye tozala ba problème za pona ba parents na biso ba perturbation ya esprit ya ba parents perturbation ya esprit ya ba maman na biso perturbation ya ba konzi lelo tozali na ba konzi banda Mobutu toye na mokonzi o mosusu papa Kabila bani ndega botolaki bokonzi na makasi perturbation wana lelo Congo tozobunda na papa Joseph asali temps na perturbation papa Tshisekedi osala temps na perturbation na kata perturbation lelo ni tokoloba lisusu nde eloko naza kosenga na bino lelo na kati na ba perturbation nyonso ifo tosala nini solution ezali humiliation tosimilie bongo nzambe moko lokola azali le seul juste maître pe souverain ayeba kosala nini kokata likambo mpe bandeni ya kodestine yango tala bana ya lelo ya kaba bake kozwa pasi mpo na nini libota nde kozwa pasi mpo na nini mpo na mabe oyo tata asalaki na mama biso loyo bapapa na biso basala nini bamama biso basala mingi baza baparent basala makambo ya kitoko mingi biso baza baparent basala makambo mabe lelo ntango bazokabala bamillion baza bana batata mosusu batata mosusu moto bakokabala bamillion wana bana bango lobi bakosuka ndenge na bambutu na baperturbation au pays mezoleka bato bazotala biso lelo mpasi bato bamoni bamosusu bakufi bato baza komona mpasi na baso mouton konyoka baer na baer nzoto koconfine makambo ebele mais bato mosusu balia bambongo wana congolais et congolais il faut totelema frère sœur il faut totelema tokomi na temps moko critique il faut toluka nzambe na motema mobimba na bamoyen nyonso penelien tokotambola mbutu ti mokolo nini lelo toza kosalela nzambe toluka nzambe na mitema moko na mitema mibale te baproblème oyo toza nango perturbé na makambo ya esprit de mort na malade na baprojet na bapromesse na bavision ya vie baperturbation na badomaine ebele nyonso koleka à cause ya alliance contractée par les faits avec serment nazosenga na bino bandeko boza kolanda nga na mokili mpe na bisika bozali bo gardez votre calme bozala na foi ndenge nalobaki mikoleki où est ta foi foi na yo ezali wapi où est votre foi ndenge nalobaki na bino nous avons créé une tribulation de 10 jours makambo nyonso ekoleka moko na moko akokóma na esika nzambe abengai moko na moko akokóma na baobjectif na yo moto moko na moko na bino kolonga bapari mpe makambo oyo nyonso oyo batrouble baperturbation diabolique satanique démoniaque ekosimba bino te koleka na bino likolo ekopase outre à cause ya bolingo na nzambe na biso toza na semaine ya prière 1 heure du temps avec le Seigneur 30 minutes intercession 30 minutes requête biso c'est 3 heures le na oti 3 heures na ngai tant na obima mama mosquée ayo kokuta na ngai amona nga moto aliboso tout ça pour continuer pour na temps où il faut la prière. La seule arme qui nous reste, c'est la prière. Mais après la prière, j'avais dit, il faut aussi l'action. Nous devons agir. Il faut tout Luka. Mon temps quand on m'a beaucoup na période. Le quoi va confiner dans nos communes na binoté. Quand on m'a beaucoup côté. Le quoi va confiner dans une place na binoté. D'ailleurs confinement on va au kata pour capter pour moyens athées. Mon tout mon côté quand on m'a beaucoup. Atika maboko kokanga toza kotambola koluka mais zala ko respecter ba principe ya ba scientifique ba pesi ou eza ko tsala ya ba distance makambo kilikili to sa sokola maboko na sala nyonso luka nzambe na buto vite en prière louange adoration prière zaka na kati église te même l'église de ta maison l'église de votre maison existe beaucoup luka nzambe na kati anda ndenge famille ya Pierre ya maman Marie maman ya Marc na acte des apôtres na chapitre 12 ndenge bazali kosambela mpona kosunga Pierre tant Pierre azalaki enfermé na boloko l'église ne cessait de prier pour lui bango mpe bazali réuni na kati ya ndako bazosambela mpona ye biso mpe bapaster tozosambela mpona bino bobanga eloko te bomitungisama te que votre cœur ne se trouble point ça va passer et lelo naza kopesa bino assurance na koloba boye priere na kosalela bino sikoyo
Yo papa Bernard oza kozela prière na France. Yo ndeko Sylvie, ndeko nyonso oza kozela prière na ngongo. Na libota famille mankoni boza kozela prière o esika bozali. Na famille basani na nzambe na za na bangwa, ba mama ba papa ndeko na biso. Bane Beneze, Morija, El Betel, Elim, Gilgal, place de concentration. Bino mo ba kolonda. Ba bozali papier na mokili. Frères et sœurs, bandeko baza kolanda. Attendez ko début aza kolanda mikolo nyonso pe aza kobenga. Bino nyonso esika bozali na lingi na sambela pona bino. Na tombo liboko yo pote nkolo Yesu amona yo. Tant ozomona liboko yo ezo précéder liboko ya Jésus. Jésus liboko neza liboso na mapipi na yango po bopikisama na ba domaine nyonso. Lokwa bato baza kobika na ba prière na kosala na téléphone. Naza kosala na kati na studio na biso oyo. Moto nyonso akolanda nga sikoyo. Okobikisama pe okobima na kati na perturbation nyonso ya monde ya ténèbres o Satan et diable akanisa ki to asala ki to inflige ki yo. Et ça maladie nyonso e umeli to eza na origine satanique démoniaque et ça le problème ya kobota. Et ça le problème il y a santé, il y a mariage, tout problème il y a pauvreté, il y a blocage. To ba kabela karote to oza kokuta na makambo kili kina mosala, ozali na ba plan na ba projet mais eloko moko te zo tambola. Oza komona kaka mbutu pe tout est perturbé. Maintenant par l'accord, na alliance oh Jésus-Christ, to sali na bolingo na nkolo. Nazali ko bimisa mwana moko na moko na kati na ba perturbation. Na kati na ba combat. Na kati na loi établie pe na ba malédiction de la parole de la loi, na kati na ba péché pe na makambo nyonso ekangaki bomoi na yo na kombo na Yesu Kristo. Bozwa vie, bolia, bolata, bobota bana na motango nzambe aloba. Mabubu na bino ezala purifié. Maladie nyonso balobaki ba ko intervenir na période il faut mbongo. Nazali ko démanteler, ko déloger yango na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Na reprogrammer vie na yo, na repositionner vie na yo, na restaurer banzela na biso, na bongisi eloko moko na moko, na kotisi na programme ya nkolo Yesu. Et si ka yo zali sikoyo, pe ndengo telemi, mwana mobali pe papa pe mama, et si ko zali, ozwa vie, ozwa assurance, ozwa réussite, ozwa progrès, o mene via multiplication. Ya ba grâce pe ba faveur. Ozo ba faveur na domaine nyonso. Omona merveille na tout domaine ya vie na yo. Esengeli na bomoi na yo lelo esiko ozali na mboka. Siko oza kozanga ba papier, mikanda, ozali kozanga eloko, ombongo to nini. Lelo na kombo na Yesu Christ de Nazareth, zwa yango. Amen. Recevez oyo nyonso ezangaki yo, zwa yango na kombo na Yesu. Vie na yo za molai. Po olia bomengo ya mabondeli pe ya malako oyo makambo toza kotatola na esiko na kombo na Yesu. Maladie moko te ekwesa yo. Maladie moko te evumela na nzoto na yo. Epima na kombo na Yesu. Bozwa multiplication ya biloko ya ndenge na ndenge. Esiko ozali loba merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Koyo so apambola bi. Amen. Kombo na Yesu.